Désormais, suivez plus de 25 chaînes de télévision de la RDC et plusieurs autres du monde. RTNC, B1, RTGA, Digital Congo, Télé 50, Kazarema TV, RTVS 1, Congo Web TV, Manebo TV, Kim Direct, Noir TV, Kimbangu TV 1, Kimbangu TV D, Ingeta TV, Manebo News, Molière TV, Gospel Africa, Yapiso RDC, TV La Foi en Jésus, RTNC 3, RTK International et bien plus encore. Retrouvez toutes vos chaînes de télévision préférées de la RDC et du monde dans une seule boîte. Orao Télécom. Nouveau stock de décodeurs disponible. Commandez dès maintenant votre décodeur à 99 $ ou 99 € pour être livré à partir du 15 mai chez vous. Pour plus d'informations, appelez 001 214 988 54 96 ou visitez www.oraotelecom.com. Orao, c'est toute l'Afrique dans une boîte.
Ma princesse, tu fais ma joie. Ma princesse, tu fais ma joie. Rite, la princesse de Makwandumbia, la princesse de princesse. C'est à toi que j'ai mis toute mon espérance. La princesse du trône, l'héritière unique. Merci papa, merci beaucoup. Oh ma fille, tu as bien dansé, princesse. Je suis fier de toi. Maintenant, nous allons célébrer la fête du royaume. Nous allons danser. Mumbenga, nous devons agir. Yo nous a chargé à sécurité. Mais je ne sais pas qu'est-ce que je dois faire maintenant. Éliminer les rois. On fera de toi l'homme puissant du royaume.
ndoki ndeki ngai kozoma nyonso yango oyo. Lelo soupe na linga te, ozusue na mango la te. Tamwano yo yaki apola tabla mango. Ta yo. Ma opete awa Osanga boye pesa ndeko na bino. Ando na biso te, tamwano. Yo. Akamu naka. Azo na mango na bino. Yo. Yo. Kala wano kendaki. Kala no kenende erozozonga. Yo ngola tsangani. Nase. Ezala mbala suka na ebiso soki na tindio na mai mukebo yozongi. Kala no kendeki bano sani girsanga. Soki ka boye kala to okufa na robomoka mikolo. Mikolo kana roboma yo. Na roboma yo mikolo. Ao kima. Bazaina mbongo na baba yaki awa. Kindo kia wepo ni. Balaina mbongo na baba pesa ebiso te. Ao mona lo bagi na ndako te. Kene ko loka ba famille na yokuna? Na lobaki na mwana ote na yebisa ki oke ubie ye na ndako obie ngai. Ina ko boma ye. Na lobaki ngai pe na ko boma yo. Na ndako te. Ngai na ko boma yo na yebisio. Na ye. Otala ngai na yo soki na. Tozo tala ngai na ye. Ngai totala na za mukolo. Na ko sala ona lobaki. Ngai pe na ko sala ona. Mukolo likozo na yebisa ko makambo kangaki yango. Na ko sala. To kina sala ka pe na bana yo boti. Matela ka bango nengo to matela ibo. Yo. Bango. Yo logo chaka motema na mbongo wana na kindoki na yo bana ko bimisa mbongo bimisa ka mbongo olobi yango tako kufa ngai ndako ye yo poko kufa okomona papa omona makambo na sala bino ngai na mwana ana vi ana ndako akufa kokotana soki ngai te likama na sali yango yo se ngana e baka nina bala yo te mafu o pesi makanisi na mabeki na bana osi obala ngai mafu na mwana te ana ndako ngai na ndako te na ndako te. Diamant. Namoni diamant. Ruth. Où ça ni? Non to kama ina cha bilanga, Caleb na commencer à bilanga. On commence à bilanga. Ruth, on est musala biso yote, on sa comme une princesse. Ah tika na aider. Ma simba mema o. Ah. Et puis on bomba ni ntaona na moni. Hello te? Non, toke là. Vous avez mis ça le bandon salade. Attention frère. Ruth na tika yo te. Oyebi tuna on comprend ta kana expliquer. Mama kulibaki kusala mote mama kusala mote makambo nazoli komona mwana naki awa na ngaso na moni awa akoyeba lelo mpenza koyeba yo salanga kasuki ya nyosisa kwa bino bozalaki bosala mosala te bokomosala mosala te wana azokoma ye moto avandi boyi ana ndako abanda akendaki
So ake kosaka na so ake otambola tambola. Nazo zele asoka yeturo. Amone na sala. Akofine penza bien bien. Aye bisangai aumeli pona nini? Ayaki afo bino kosala ka bisu musala yaki ake kotambola. Arumo. Awakoya na ekaka. Akoya ekana kana epe bele bwema. Namoni neti ye wana. Na kana epe mingi sasa mke. Hey! Hey! Kalawana. Sana moni go bomba. Eh, la kisa. Yo moko la kisa na malembe, ni kisa na. Hey! Umeli. Hey! Ha! Uzo bomba la kisa. Kambala moko. La kisa. Tika ena. Vanda na. Vanda bien. Bonga vanda. Ni banga ni ngoyo. Hey! Eza diamante. Vanda bien kubanga te. Zala bien calme. Oui, ça va continuer bien. Kubanga te zala bien. Tomber dans la salle bien. Mwana ngome, yodalewa. Ubonye bwana. Tika ena. Bolo wana. Te bino bolo wana. Zeli banga. Kolanda bango te vanda na yo, Uzongo te. Yebisaka kubanga te. Toza biso mibale na mona bengani bango. Tovandi za mwa malamu, za mwa na ngai, tovandi sika moko, toza siko bien yebisa ngo moko. Nakenda otoka mai pola la chala. Malembe. Toza biso mibale mona bengani bato nyonso yebisa ngo zuwa. Kubanga te. Kuba malembe. Biso mibale na yo kubanga te. Za mwa na ngai yebisa. Nakenda otoka mai pola la chala bilanga ndela mona kiango. Alors yango mutu so amoni te. Non. Comme mutu amonaki te to bomba. Yebisa na mutu mususu te. Oyoki. Za mwa na ngai. Bébé nanga bébé rit za mwa malamu yebisa mutu te. Obeta lisolo te ata pa bayaya koloba te. Ata pa noko na yo. Zoyoka. Koyebisa noko te. Zoyoka. Banga te. Oza bien. Vanda te ba peso biloko lia. Oza malamu Nongole longia mawa koza mawa te. Mwana nga rit bébé rit bomba sekele. Bande ko Sara za pepe sa mone loko kolia Sara Sara bande ko za pi ya ko lukela ndeko no biloko alia. Olia olia biloko otonda penza yoki. Ko Sara na mawa te so za lika muyebisanga. Oyoki na sa monsa noko na za mama soki lika muyebisanga banga. Mais mon frère, pourquoi tu es si triste ces derniers temps? Oui, viens mon échange à cage, Joseph. Tu sais, je me suis vu avec Ruth l'autre fois. Mais tu ne peux pas la reconnaître, tu ne peux plus. Ruth. Mon cher, c'est une princesse. Toi et moi, on n'est que de laboureurs et de pêcheurs, rien d'autre. Tu sais, Junior, on a envisagé de voyager pour Kinshasa. Ça, je le sais. On va aller poursuivre nos études supérieures, universitaires là-bas. Mais après ça, moi, je compte épouser cette fille. Elle a passé tellement des épreuves malheureuses que je suis frappé dans mon amour propre. Il faut n'abalayer, je dois l'épouser. Toi, tu es un ami avec qui j'ai grandi. Caleb, écoute. Il y a des risques que nous ne pouvons pas prendre dans la vie. Tu parles de quel risque? Cette fille, elle est poursuivie par les assassins de ses parents. Écoute, qu'elle soit poursuivie ou pas, moi je vais l'épouser. Mais tu vas te faire tuer, mon frère. Mais je m'en fous. Mais Joseph, cette fille, je l'aime. Je ne l'aime pas parce que c'est une princesse, mais je l'aime parce que mes sentiments me poussent à l'aimer. Et puis tu es mon frère, tu n'es plus un ami. Je te considère maintenant comme mon frère. Tu vas m'aider, nous allons aller ensemble avec toi. On doit aller voir son oncle. En tout cas, je compte y aller avec toi. Mon cher, je vais bien t'aider. Mais ne compte pas trop sur moi. Oh, toi tu es mon ami. Toi tu es mon ami, Junior. Viens m'aider. Bolingo esa te lokola biloko baliaka na monoko mboka. Yango toyebi biso moko lelo
kotalisa bino motema te jamais likambo wana esalama te bamikolo ya kobala bazali awa wana aza mwana moke ya kobala yokanisi misu na ye emonaki bamikolo te te aza mwana moke mikolo ya kobala baza na ndako oyo ya koyi kobala te aza mwana moke non ye misu na ye soki azali na posa mikolo alingi kozwa mikolo boti koswana ezali koswana te ezali koyokani ozodiskute mpo na bokende ngai moko na kozwa ntango ya koswana mabe tika motema mabe boti koswana bokoki koswanaka ndenge na miso bapaya te ozomona te ozomona bapaya te bafandi awa koswana te mokolo azali akobala tovanda moko soki bopandi bopesanaka mpe mateya mwasi ya boye kaka oyo ayelobilobi ya mokende baya kobala omoni baelenge mibali basepele na leki na bino papa merci merci na koya na bino lokola bosepeli na rik bokozwa ye ngai moko responsable ngai papa na ye oyoki bokozwa ye oponaki mokolo te mama aza kokimisa mokolo kimia oza mokolo nde baponaki yo te ezela mpe mikolo na ntango na yo Baby. Qu'elle était, mais il fallait qu'elle continue mes études supérieures. Je sais que tout ça le passe. C'est nous n'avons qu'une famille, n'a pas oncle n'a proposé. Mais moi ça me prend à télé maintenant. Je tiens énormément à toi que non tu cartes. Attends à quelqu'un qui a ça. Oui, je tiens énormément. Moi, Caleb, je tiens énormément à toi que l'antique a et en signe de notre amour, je te donne ça. Je te donne ça en signe de mon amour pour toi. La Paxi Oyo, je t'aime à la folie. Tu es mon amour. Maman botolenga. Mama Zela, libanga ya ndenge nini? Ezakongela mobwe. Ezongela mwa makasi. Yeah. Oh. Et eza diamant. Yeah, maman pe aloba ebongo. Maman aloba eza diamant? Yeah. Bon, eza wapi? Maman botolenga. Bongo bébé na ngai, yozo eloko ndenge wana okino lakisa maman ndenge nini? No ba non na sa ngai na bomba. Mais fala ko bomba ngo, mais oui, to bongi mwana ngai. Fala ko bomba, o lakisi maman wana ndenge nini oliki maman ndoki. Maman motema mabende ngwana ne rit na ngai. Oh, Zela, ngana kiko zwango. Hein? Na kiko zwango. C'est quoi ça? Basi malamu bazotonga mboko oyo. Ozosala ngalo lendo ha? Na malamu. Merci. Mwindo ngolo se sila. Tokomande na mwindo sika. Onini? Yebisa na malembe onini? Likonga. Esala nini? Ebomaka. Ebomaka? Pesa diama. Na pesa. Pesa nga diama. Na pesa pa nani? Na lobino pesa nga diama. Te nazana ngote. Obiki na sa prêt ko boma yo. Nazana ngote. Pesa nga diama. Olingo bomanga? Na ko boma yo, na bi pesa nga diama. Yo monenga ya. Na lobi pesa nga diama. Nazana eloko te. Omoni na nyazo ngambo. Eske omoni na toto ngambo sikoyo. Natuni ezana nazana bosenga dikonga ya diama sikoyo. Na ko tobola yo na biso. Nazana ngote. Esa malamu ko tuna ngana monya ngwapi. Na bomi batu. Esika nino monya. Merci. Na lobi boy. Na pesi mokongo na kei. Tangu nazosonga soki diama ezate. Assassinat. Kende. Omoni eza boye. Nzambo oyo eye monene. Epebi ne oyo lokola yazo la kakoboma biso. Biso nde siko to boma ye. Yoko ne pese ide. Yoko ne pese ide. Ta eza nango gravité ya ko banga te. Eto kotina mbongo kende kabo. Ah te sa mkelo to kimbi na maboko. Moi biche ezali. Non la sayo.
moi lititi kaka tokosala ka mwa boye na mai le azoyaka na kolemba wana topesi ameli yango ça va eza malamu ndeko na nde opesi ngai ide wana toluka ka mai mbala moko wana azabisaka yaka na mai lelo tokozwa diama wana lelo bamwana ngai oyoki kanisa eloko te lelo nde diama wana ekobima mwana noko lango epona nini te nalingaki nazala boye po lelo na kosimba makila lukanga mai nano oya mai yango luka nano mai mwana ngai Rita papa bana bosi boyaki boyikala tuyaki wapi nani wapi diama naza nango papa bana naopesa yo nazola bino na mai bomela sela nazokende ozola bino mai bomela nayebisaki yo tokozwa diama lelo kaka toza ya kobonga mwana ngai oyoki toza ya kobonga okende sasa soko bomeli mai nakena luka bino mo eloko kitoko bolia bino mbaye na noko po bolembi ni mela mai ko mwana ngai mela mai te komela mai obakisa mai mosusu nameli kaka nameli mingi te Boko, Nini, ça va? Nini, non, Boko, Noko, Nini, Lili, Mama lekiaka, Noko. Malegi! Akwai nanga nini? Yo sali nini? Akwai boy ndenge nini? Yebisanga eza nini? Batamboka boya boya kotale likambo ezali yawe boya kotale tukalanga kupikaleko bazalaki baambanari
bando kendaki ngai kozoma nyonso yango oyo elo supe na linga te ozusue na mango la te tamwano yo yaki apola tabila manga ta yo makopeta wawa osanga boye bezanga ndeko na bino ando na biso te tamwano yo akamunaka azosamongo na bino yo kala wana okendaki kala wana okende nde ere ozozonga yo lingo olakisanga nini ezala mbala suka na ye biso soki natindi yo na mai moke boye ozongi kala nokendeki bana osani girisanga soki kaka boye kala te okufa nakobomoka mikolo oyo ka nakoboma yo mikolo aokima bazali na mbongo na bango balai na mbongo na bango bapesa ye biso te alobaki na ndako te kende koloka bafamille na yo kuna nasi nalobaki na mwana oyo te nayebisaki oke ubie ye na ndako obie ngai ntina koboma ye nalobaki mpe nakoboma yo na ndako te ngai nakoboma yo nayebisi yo na ye otala ngai na yo soki tozotala ngai na ye ngai totala nani aza mokolo nakosala oyo nalobaki ngai mpe nakosala mokola liboso nayebi soko makambo kangaki yango nakosala toki nasalaka mpe na bana oyo boti matelaka bango ndenge ozomatela ye bayeki mbongo na bango yo loko tiaka motema na mbongo wana me kindoki na yo banda kobimisa mbongo bimisaka mbongo olobi yango tiakokufa ngai na ndako ye yo mpo kokufa okomona papa omona makambo na osala bino ngai na mwana oyo na vi na ndako oyo akokufa kokotana soki ngai te likambo wana nsali yango yebaka nde na bala yo te mafu opesi makanisi na mabeki na bana osi obala ngai mafu na mwana oyo te na ndako oyo ngai na ndako te Diamant. Namoni diamant. Ruth. Uso nini? No toka mai na cha bilanga, Caleb na commencer à bilanga. On commence à bilanga. Ruth, on eza musala biso yote, on sa quand même princesse. Ah, tika na aider. Tika ma simba mema o. Et puis on va donc bomba nini temps na moni. Hello te? Non, toke là. Nous avons mis ça le bandon salaté. Attention, frère. Ruth na tika yo te. Oyebi tuna on comprend tata l'expliquer. mama kolibaki kosala moke mama kosala moke makambo nazoki komona mwana naki awa na nga so namoni ye awa akoyeba lelo mpenza koyeba yo salanga ka suki ya losika kwa bino bozalaki bosala mosala te bokomosala mosala te wana azokomba ye moto avandi boyi ana ndako abanda akendaki
so ake kosakana so ake kotambola nazosede asoko aye turo amwane akofine mpenza bien ayebisa ngai awumeli mpo na nini ayaki ako bino bosalaka lisusu mosala ye ake ake kotambola akomo akoya na ye kaka akoya ekanaka na ye mpe ebele boye mama namoni ye neti ye wana ekanaka na ye mpe mingi asamoa moke awumeli nde kalawana namoni ezobomba yo moko labisa na malembe nyakisanga oumeli ozobomba lakisambala moko lakisa tika ena vanda na vanda bien bonga vanda libanga ninyango oyo eza diamante ozongaka vanda bien kobanga te zala bien calme oyebisaka kosala biango kobanga te zala bien tobeta masala bien mwana vraimen yozala ewani obonde bwana tika ena te tika bolongwana na bolongwana te bino bolongwana olanda bango te vanda na yo ozongwaka yebisaka kobanga te toza biso mibale namona bengani bango tovanda oza mwana malamu oza mwana na ngai tovanda esika moko toza sikobi yebisango mokoti akende otoka mai mpola lachala malembe toza biso mibale omona bengani bato nyonso yebisango zuwa kobanga te oba malembe biso mibale na yo kobanga te oza mwana na ngai yebisango nakende otoka mai mpola lachala bilanga nde namonaki yango alozwi yango moto mosusu amoni te non comme moto amonaki te tobomba oyebisa na moto mosusu te oyoki oza mwana na ngai bebe na nga bebe rit oza mwana malamu oyebisa moto te obeta lisolo te ata pa bayaya koloba te ata pa noko na yo ozoyoka koyebisa noko te ozoyoka banga te ozala bien vanda bien bapesa biloko lia kozala malamu longola elongi ya mawa kozala mawa te mwana na nga rit bebe rit bomba sekele bandeko sara aza pe apesa mwana eloko akolia sara bandeko za pi ya kolukela ndeko no biloko alia olia biloko otonda mpenza oyoki kozala na mawa te so oza na likambo yebisanga oyoki naza mwasa noko na yo naza mama soki likambo yebisanga obanga. Mais mon frère, pourquoi tu es si triste ces derniers temps? Oui, viens mon échange à cage, Joseph. Tu sais, je me suis vu avec Ruth l'autre fois. Mais tu ne peux pas la reconnaître, tu ne peux plus. Ruth. Mon cher, c'est une princesse. Toi et moi, on n'est que de laboureurs et de pêcheurs, rien d'autre. Tu sais, Junior, on a envisagé de voyager pour Kinshasa. Ça, je le sais. On va aller poursuivre nos études supérieures, universitaires là-bas. Mais après ça, moi, je compte épouser cette fille. Elle a passé tellement des épreuves malheureuses que je suis frappé dans mon amour propre. Il faut Nabala et je dois l'épouser. Toi, tu es un ami avec qui j'ai grandi. Caleb, écoute. Il y a des risques que nous ne pouvons pas prendre dans la vie. Tu parles de quel risque? Cette fille, elle est poursuivie par les assassins de ses parents. Écoute, qu'elle soit poursuivie ou pas, moi je vais l'épouser. Mais tu vas te faire tuer, mon frère. Mais je m'en fous. Mais Joseph, cette fille, je l'aime. Je ne l'aime pas parce que c'est une princesse, mais je l'aime parce que mes sentiments me poussent à l'aimer. Et puis tu es mon frère, tu n'es plus un ami. Je te considère maintenant comme mon frère. Tu vas m'aider, nous allons aller ensemble avec toi. On doit aller voir son oncle. En tout cas, je compte y aller avec toi. Mon cher, je vais bien t'aider, mais ne compte pas trop sur moi. Oh, toi tu es mon ami. Toi tu es mon ami, Junior. Viens m'aider. Bolingo esa te lokola biloko baliaka na monoko ya mboka. Yango toyebi biso moko lelo
kotalisa bino motema te jamais likambo wana esalama te bamikolo ya kobala bazali awa wana aza mwana moke ya kobala yokanisi misu na ye monaki bamikolo te te aza mwana moke mikolo ya kobala baza na ndako oyo ya koyi kobala te aza mwana moke non ye misu na ye soki azali na posa mikolo alingi kozwa mikolo boti koswana eza likambo koswana te eza likambo koyokani ozodiskute mpo na bokende ngai moko na kozwa bamikolo ya kobala motema mabe tika motema mabe boti koswana bokoki koswanaka ndenge na miso bapaya te ozomona bapaya te bafandi awa likambo wana ekosalama te mokolo azali ya kobala wana aza mwana moke tovanda moko soki bopandi bopesanaka mpe mateya mwasi ya boye kaka oyo ayelobilobi ya mokende baya kobala baelenge mibali basepe na leki na bino papa merci merci na koya na bino lokola bosepeli na rik bokozwa ye ngai moko responsable ngai papa na ye oyoki bokozwa ye oponaki mokolo te mama aza kokimisa mokolo ekosalama te kimia oza mokolo nde baponaki yo te ezela mpe mikolo na ntango na yo Baby. Qu'elle était, mais il faudrait qu'elle continue mes études là-bas. Mes études supérieures. Je sais que ça le passe. C'est moi qui n'a famille n'a eu pas oncle n'a eu n'a proposé. Mais moi ça me prend à télé maintenant je tiens énormément à toi que non tu cartes. Attends à quelqu'un Kinshasa. Oui, je tiens énormément. Moi, Caleb, je tiens énormément à toi que l'antique et en signe de notre amour, je te donne ça. Je te donne ça en signe de mon amour pour toi. La Paxi Oyo, je t'aime à la folie. Je suis vraiment Désormais, suivez plus de 25 chaînes de télévision de la RDC et plusieurs autres du monde. RTNC, B1, RTGA, Digital Congo, Télé 50, Kazarema TV, RTVS 1, Congo Web TV, Manebo TV, Kin Direct, Noir TV, Kimbangu TV 1, Kimbangu TV D, Ingeta TV, Manebo News, Molière TV, Gospel Africa, Yapiso RDC, TV La Foi en Jésus, RTNC 3, RTK International et bien plus encore. Retrouvez toutes vos chaînes de télévision préférées de la RDC et du monde dans une seule boîte. Orao Télécom. Nouveau stock de décodeurs disponible. Commandez dès maintenant votre décodeur à $99 ou €99 pour être livré à partir du 15 mai chez vous. Pour plus d'informations, appelez 001 214 988 54 96 ou visitez www.oraotelecom.com. Orao, c'est toute l'Afrique dans une boîte.
Bien. Makanoumbia. Bien. Ruth, ma princesse, tu fais ma joie. Ma princesse, tu fais ma joie. Ruth, la princesse de Makwandumbia. La princesse de princesse. C'est à toi que j'ai mis toute mon espérance. La princesse du trône, l'héritière unique. Merci papa, merci beaucoup. Oh ma fille, tu as bien dansé, princesse. Je suis fier de toi. Maintenant, nous allons célébrer la fête du royaume. Nous allons danser. Nous devons agir. Yo nous a chargé à sécurité. Mais je ne sais pas qu'est-ce que je dois faire maintenant. Éliminer les rois. On fera de toi l'homme puissant du royaume.